konde boy. Ninatamani siku zirudi nyuma, kaniuzuie moyo kukupenda. Binadamu gani huna hata huruma, kisa sina umeniacha. Ngaba kulongula kama msada. Yote nipusha bado kulongula kama msada. Ngaba na kota na motia. Ukota ni monteri ndege nini? Moto kata ndege nini hapo? Zabela nula. Tama za kupenga nga. Yo suki ngene no msada. Yo kumuna kama pe. Bato bagarashi na wewe. Bagarashi na ngane mo msaka moto. Yo mto sinda nga. Beti, ngane pesa ka yumbo nanga. Kende ko msada nga moto nanga. Oy, bonga na kene na makambu nanga. Sio moto ne katibu. Bonga siko bato ngana sana. Na ngana sana. Yo sali ni. Yo zauri wo sali ni. Yo, na peka yo. Bato kana sali nini? Bwana moto nanga soki baby. Yo bongisa ko. Yo tina ngana garage makala moto ngwa mutu na bango. What? Bon, il y a ça comme ça, mon temps, bon, c'est un lobby. Mais pas trop, la référence Saint-Daniel, l'avenir Bonjobo. Je m'en vais à la bien. Ah, c'est qu'il est là, c'est quoi, bon, service de solution. Yo, pas le moto, Nyama, le sala. Ngai kambula yeriawa mo tarimaka na bande kukende na musala moto tuleke tukomine mimoja to si moto na nini na oyo weekend tabane kukende me magana musala na vini ya tukomika kana kota esikawa moto kati wapi moto oyo na yeri so kati nini ngana pesa yembongu akende kumsa moto Yo kumema moto mo na bagaraje oyo makala mbabu na nikole mtula. OK papa ni mo yawa solution ile makamba mikili. Tani nitoke. Izo na minute otango zo solution. Ça va. Ya simba na moto wa. Ponga ni yebele una usalite. Abraham. Simba na moto. Pardon chérie. Bole kana verification ya moto wana. Papa, musana mone sina ngo. Ndeo kosa suma kama mtara moto nenge buru. Esidi moto songi normal. Moto songi. Ça va yo, leka. Moto songi moto yu. E beba ke. Onga songa mabe. Mete, o sali normal. Sala normal. Na moni experience zao ya makasi. Sala ba moto yango. Na moni experience zao. Uza kupongisa na ndege esengeli ba normal, ta moto ndio za kupanza. Okay na makala mabole kona mtune ba. Boni na tayo mtsinda nganga ba to ko kende subo muke saba meka ezongi sembe nanga moto zongi yana nwa sembe moto zongi yoka soki toko yoka moto nda wala mutaza ukende gari na SMS indi moto nanga zongi au ne moni moto nango chika kaka bede mareke awa mettre au comme ça ka nini yao bon à part ba moto to za bien service to ba groupe électrogène ba groupe industriel ata groupe ngweza ya dimension ni
balembani nango bani ozomona bamoteur bayokotika makamboko eza awa donc wana baservice ebele bamoteur ba3 pine baroutière bascooter bajakata bahero moto moto alembani nango lela biso mokaka tosala po baninga ninga basali moto moko balembani nango mokiba mais ngaya wana kuyena ngwawa kuba bongisango awa ekusanga nini bon yebisa bango baya bozala desite baya na sepeli metre pusalinga musali moko oyo etanga mina memone na miso bana esalinga na merci maître nanga pesa ngadresse na yo so ubenga mi wapi oyo ngape na pesa contact pa bato nyos tu bayeba bon biso toza place obunga te toza juste awa na briki c'est le rôle mata mimosa référence eza Henri Saint-Damien na Avenue Bonjour numéro 1 ça va on a garage ba côté tout dit yo okutana nga mo mettre Patrick la garage la restauration na garage la restauration maître pesa na numéro na bon numéro c'est ça moko plus 243 merci 089 68 72 413 donc 089 68 72 413 merci. Ok. Maître maison la restauration voilà on a garage la restauration oh eza ba couleur